Bandeko, mbote mbote bisika nyonso bozali bozolanda nga. Nga ndeko na bino Simo Poso Lobito, mobala pembe ti na Dubai, mobala leki libongo na elengi ebelebela te, bokolia yango bongo. Ndumba azwi permis, papa lupanga abeli liboma, ndakala meli ngando niawa akangi ballon niekese nga wana libanga gologota camion mundene engunduka kaba nyoka aoswa biso lala lulala baleloso na ndonge. Bana mama na ye tosolola lisolo oyo. Soki nalobi mabe, bandeko na nga basi, bandeko na nga mibali, pardon, bolimbisa nga. So mpe nalobi malamu, gloire à Dieu. Bana mama, omoi nde toza na poto boye, moto akolakisa soki ezala propre, ezala soin aza te. Yo moko ifo oyebake ndenge naza boye, ifo nazala propre, nakokutana na bato boye, nakoki kozala mpe na milie boye. Kolinga te odegageaka salite, bamona ko salite, bato banda kokima yo. Oyo eza lokola, eza lokola eloko moko boye ezanga bokenzu, parce que na age moko soki oza salite, eza barisque babengo ndoki, parce que okomi na ba 30, ba 35, ba 40, ozalaka kaka salite propre. Ata opakoli mafuta, ondenge ozoyinda lisusu, ozopakola su salite na nzoto wana. Tala état d'âme na yo, parce que bandeko mosusu baza, ozotala ye mako alati ne bien, mais aza kaka salite wana. Ekomi salite makila wana. Ifo bakende na bokende pa semence epai ya nani, ndeko nanga bosa kuna na semence, eh? Ye moto ya basemence alongola bino basemence, parce que olati kitoko, oza na yo bien, mais ozobima kaka salite. Eza signe ya kitoko te. Olati kitoko, ozongala na yo, ozomona ke ezolekisa kaka ke salite kaka eza na nzoto. Eza signe mabe. Malamu boluka ndeko nanga bostra na semence kuna, eh? Asala basemence, ekolo basemence. Bandeko, nakendaki ndako moko, bolimbisaka miso, bokosepela te. Yaya, ndako wana nakoki kolia te, nakoki te, nakoki te. Yaya, ndako eleki kele mingi, na moto aservi biso aza kele, nakoki koloba yango te, chair de poule. Bana mama, propreté se nalobi na bino, mwasi il faut ozalaka propre, parce que oyebi te moto akoya kobimela na ndako, oyebi te bapaya bakoki kobimela yo. Mama, ti 15 heures osukoli te, ovandi bongo na ndako, ozokima mai ya pio to ozokima mai ya moto. Ti 15 heures olamukaki banda tongo ti 15 heures osukoli te, ondimaki te okozwa bainvité. So okoyinanga na yini te, natangi komba moto te, nazopesa kaka toli. Oyo akotia ai seke eza ye lala lulala. Pascaline Ponde, joyeux anniversaire yana Jenny Ponde na Grâce Ponde. Bana mama, natika monoko boye. Yaya, ndako salite moko, nayebi te soki bango bamona yango propre. Eya mosusu bamiso ekeseni, eh? Bango miso na bango ezomona propre, mais biso miso ya bapaye bibi. Yaya, na liputa la tobi, liputa ezalaka ndeti so babi kanga moyibi oyo, tobimaka mbangu to na bakilote, ezalaka kanga moyibi. Omona kote mosusu lidofolo mosusu eza te liboso, bimika mbangu, kanga moyibi mpo olanda moyibi. Mama, liputa elemba lemba ko. Mama, bolimbisanga basa minene, eh? Namonaka mpe basa minene lokola bazalaka mayele ya kokoka te, eh? Mayele etikala kuna, na nzilo nzanza, eh! Ozomona mpe bato baye kotala, bapaya, oyebi bango te, na mwa elamba moko alati, mabele yango kanda wa mabele wana epesa ye nga kanda. Obi mabele wana kanda, nazomona yango ka kanda so na mwa mama bakamata nzoto wa bongo. Mwana mama, kobosana bosana e nazoyanga bia eza ndenge basango ya minene oyo batikela bango nsima kuna. Babosanaka mingi basi wana oyo ya masoko minene mingi. Nalobi te bato nyonso, bolimbisanga bandeko nanga, nako nafingi te, nalobi, nazoloba bino réalité. Basi oyo ya nsima wana masoko minene mingi babosanaka mingi. Eloko azwaka kota tourne, nazotourne, azosaka cercle vicieux, aye kokóma wana. Yango wana bandeko, nakokaki kolia te. Ya moto azolamba banda akendaki zo. Aza ta pose ndenge ezala kotuna bango. Mobali moto atelemi atuni bato bango, obiki nazotala ndako yango ya bakaleso ya bana na porte. Bana mama, bakaleson ya ba vert citron, ya ba noir, ya ba bleu de nuit na ba epanzani panzani. Nga sikoyo nga nazotala sikoyo vert nini nakoyela biso. Mobali aki apangusa oko apangusa apangusa. Mwana mama, nameli nga na molangi, nameli na molangi ngabi omonaka pan naye kozwa bainfection eh? Namelaki nanga na molangi. Ndako nde bongo biloko yango présentation. Bana mama, nasi napekisa bino mafu biloko ya sisi tiololo ezalaka susu te, okozingisa pa bongo bandako yango ndenge kanga kanga mafuta lala lulala choisi matata. Naozela prime d'activité, ekendaka bongo. Gabi Nzambe, seke batoli miso ngai nalobaka bato mama bongo ndenge azobalola to miso nango tialo. Gabi kolamba kala alambaka na mpe na mungu ya minene oyo ya Kinshasa. Kala azotala kaka ngai te, bandako mosusu tokokota oya kotikala no mpe libela pamba. Ngai motu na garçon nzoka abimaka na ndako oyo, nakanisi mosusu to toye bazobima, aye kozwa biloko, biloko bazozwa biloko na voiture to ekende, nzoka alalaka place wana ndenge ndako ya bandeke. Tala mobali kitoko yango, namonaka garçon na propre, tomona bilamba mosusu ndenge euti na monoko, babendibendi elamba toujours ezalaka chiffonne. Banda nayebela ye na namonaka aza camarade te na connaissance, na tala nanu namona ye na chemise eza boye te, barepasse tuye batia ata mbenza nyonso eza kaka ya kosifono ndenge bakangi na nyama bazobenda. Ngabi mwasi azali propre te, mobali mpe propre te, bango nyonso basali basali dieu na bango ya ba nani ya ba propre rarura mal propre rarurire bango wana kebe nyoka aoswa biso. Ngai ngai ndeko na bino natika bo nazotala balambaki, bakalingi Thomson, pondu, ndunda na makaya. Bana mama, alie na nga te, nazwi ka sani, natika mwa moke likambo, nazomeka kaka moke elambi makaya mungu eza to oyebi biloko yango alambi na bapondu yango ndenge asali biso mise gel ya pondu. Pondu ebimi lokola mise mwana ma po, pondu euti ya Kinshasa ya kitoko ezomonana bo elambeli keseni. Soki nayebisi bino makambo mosusu, bato mosusu boyinanga. Elambeli ekeseni, tekele bumba elambeli ekeseni. Pondu eza kitoko, me elambeli eza bongo te. Natali kaka boye yango, bato misusu omoni monene, mosusu monene na bamaladi, microbe ekoti ebele. Nyonso omonaka te naliaka bie te, kolia moko sikoyo eza na kolia moko ya désordre, sikoyo ezoyesa monene na désordre. Ye azomona sikoyo naa na kimia te, biloko yango sikoyo omoni microbe misusu omesani nango, evandi nango mpe libela. Ngadi mama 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 mama, rechaud kutu mo ndebi te, eza plaque, eza soki rechaud makala ezoyebana te, ndako molili. Yo moko bosali bato balingaka kotondisa biloko na bandako, bakitwa minene wana okoa ekolo wana abokotanga na omema ngambo. Ngabi bana mama, kuna eloko ezalaki kaka mbote nyonso etikali mabe. Mwasi banda 15 heures oyo te nayaki na misala, misala ngo ebele, me ndako ndenge na eza sali te ya bakaleso azwi amoni akotisi yango mbanga zobo nzoka. Nga se namonaki bakaleso ya bamwindo, ya bableu de nuit, ya bavert citron, ya banzela nzela lokola ya banzela nzela lokola kaye kriti nyonso nazotala kaka. Héritier Wata soso olembi makambo eza ebele. Bamama, nasili nakele nasili, omoni eloko moko esisi ngai na bokenzi ya koloba, natali kaka te. Tala kabaka ta nzoto monene ondire église catholique. Ngadi bo bana bana kuna nde kolela. Ngadi awa awa soko ovandi régime ya libela, régime ya kolela moko alela mosusu baaki miba ondire ngonga église na biso ya catholique, ngongo mosusu lingingi mosu ngongo. Ngadi awa. Monene eza ko monene kaka ya luku mama banda atelemaki na moto. Baninga batika ata biloko soto yaya mabanda atelemi komeka na kome ngabi monene yango mpe yango ezaka ya kolia ba munene ezanga munene oyebi munene soki oza propre te nde ekomaka ekomisaka eh, ekomaka lokola ya zoba zoba neti ye bana mabanda atelemaki na réseau mizali motema mpio biloko nga biloko oyo misu bato tokendeli bango me misu balibumu eningani ti eh, yo yo ndenge yo obika na comprendre te biloko wana naliaki ngai na motema ngai lokoso biso tomonaka yaya plupart bato nyonso toke na bango basali diarrhée tozalaki 5 ka ngai naza bien bango nyonso badiarrhée parce que ngai naza kalai nga kanga technique ngai ndoko bakende ngai nakoli na propriété nayebi nde toliaka biso bangala toliaka ozotala mahede ngai nauti sika balamba kozotala sani ya pamba ozomona deshe mpe sobwa kolia eh, bongo natali sana mbele sana mbele yango ndike esali tika ondike bakosela yango makambo ngabi sani kaka mbele biso bisi kaka kopesa nga na osantike kolia eza bien oyo babiso ozopesa nga mbongo nayoka nzoto litamo ningo lingo obeta ngai soki coup de tete bongo nakolia kitoko lalalulala sele osika mtata mapasi epanza makita ye wana soleil wanga ekendaka bongo yo na didier lacoste didier lacoste soko obenga te na kotia mbalo na miniatire nalaki yo na kotia yo eh! bana mama kobotama propre babotamaka nango hmm, babotamaka nango te nayebi te soki ndako asu nasali kuna rime eh, na bakosanti rime mpo na meli meli bakisi na meli mwa mpo na kai mwa fièvre hmm. eh, te bana baba bandako eza eza mpe kaka na poto ndako wana eloko eza kaka malamu mbote nyonso etikali molili oyo kaka butu na biloko kolamba desor na ye moko motu nzoto desor na, na ndako desor na mobali de ti 15 estce ke ti 15 osuko te oza okomi oza mpe su monene osukoli mpe lisusu te yo moko mipesa osuka ndenge e nini ngai nabonanga koloba oza monene osukoli te bongo sikoyo retour nango eza ndenge nayebi te soki ayebaka amitalaka nsima soki atalaka na se nayebi te eh! bana mama makambo eza na poto mingi likisongo mboma makambo ezali mapolina mwasa mondele umela mapolina na vie nef le roi mwasa mondele umela zala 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 bongo bamama natika loboko boye nalobi kaka yaya bandako nyonso eza ya kokota tokoya kotikala mpe na kitsekwa ndenge na banda kobanga e monaka na memi kitsekwa ekotanga na ndako kitsekwa soki akoti esili ye kuta abimaka ne te boma ngano tobomana ye kombo ne yango wana lalalulala gi mumbata na bruxelles epanza makita ekendaka bongo bana mama natika loboko bonga bien odete nzongo yanda na hollande makambo eza ebele lala lulala balelo sona ndonge desire mutombo nokwa mwambi mutombo na Bruxelles, eh, na Suisse ya propre te propre te eloko malongi eza te butu malamu.